Il y a 1000 francs. Oh, ouais. En attendant, parce que c'est là, il faut que nous servions de Nana Mungu again, Oko. On est la salle à derrière. Oh, les abos. Il y a 20 000 de penser. Gaï. Tiens, la botte non. Moi, si vous connaissez pas ma case, voilà. Finalement, on dit ou bien. Moi, si je trouve une fois 20 000. On a évité ça dans la banane, on a évité ça dans la Mali, parce que nous avons construit ma base pour mobile. On a fait ça 20 000. Est-ce que nous avons 20 000 au bac? Ça fait 5 000. Parce qu'on était à 25 000 de 30 000. Voilà, hey! Moi, c'est la tête lunette na longoni. Après les nuits. Répondre à Yubala, on a. Mais ils sont déjà. Ils sont déjà curieux. Il faut que la cité bête bien, tu pas Moïse. Sauf qu'on vote à la maternité. Tu dis non, ma bête, surtout dans la bien, mais quand tu as répondu, tu as dit qu'on parle, on a vote à la autres. Moi, si je suis dans la vie, ça fait pas mal à voter, c'est pas ça. Il y a ma bête, mais je suis pas ma bête. La peine est là, alors, question kaka ndio poser ngai ya alors ça la moto ça les Gloria ya roza bilo ba ça les pardon na sur la tantina et tout sur la CPI parce que na fait passer au mandat tout le monde est l'équipe au zongi mandat tout le monde est assez ah oui, ça va se mal parce que là on le ça la même on la ça on va la production on va la kasi na mesa na oteka ako mesa na oteka na oteka mesa ana kosopa nyoso tu biza on pas faire vite même les gens comme de nyoso yo tiens parce que ba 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 olia la ba on fait ça et qui est dans le soba. Bien sûr, en soba, on fait l'idée. Je vais ça va se on a aussi mal ce tout, on va faire ça mal, on va pas se dire. On peut faire vite, c'est bon. On a la soba. Parce que là c'est pénible. Gloria. Ya ça va. Hey. Ya toi, il a pas de OK, mais OK, na soba kaka kwa makambo esila na la besoin bassin na pela technique de liboso ah et ça malade c'est une de liboso c'est bon on a nous autres les ça malade et ça cancer c'est la tena ça soutien ça dépend des ça pas makasi non ça te fait été à ta 50 déjà on va bien
Yaya bassin, yaya. Yaya libanda. Merci. Nana kilia. Nana kilia mbata. Nana su. Si camarade. Si camarade. Non, tu vois la dingue va péter une sunga. D'abord on est la comédie. Ma comment c'est l'autre qui nous répond à la tête? Il fait ça mais ça. Tu sais que ma photo. Lequel Konga, quartier Mokuto na kati ya commune ya Kiza Mikonga. Na kati ya Mikonga ko tozana commune na kati na Kipese. Ono ko komiti ana bandande. Mimi ko te ko se te ka ko ba na. Si équipe de bandande ko ma pe tambo ko ma pe mbinza. Si ba 20h 21h 22h. Toto zunga question na sobana. Na otro na ninga ba bete na dina sunga yo. Na ina ba soki bala soki obota parce que naza besoin na aider yo. Bala ki bala kufa. Ndenge ozoteka teka moko pesa eh. Bino ne basa basoda ne na omona bino na bakomation bano na soda. Parce que ça a besoin de tout le monde, il faut y aller quand même moi vine et on a ça besoin d'aller sur le bana ou dans la bana. Comme ça ton solo parce que la terrasse là là ça a besoin de bateka, balamba, c'est ça. Nakula epai ya tata mwasi ona ki kodekuvrir lelo aza tata mwasi ntango nabotamaki nayebai esika parce azwakanga na kati sikoyo ntango azunga na age ya 4 na kati ya ndako na ye nalina yo kiso pasi te mais nazali kaka mwa intéressé na yeba yani ko bandi continuer kaka tata mwasi na yo azokona age ya 4 après azonga na age ya 4 ntango azinga abokolinga nakola na kati oyo te na esprit eza mosala na ngai naza wana mpona koconseiller mpona kosunga kopesa bato baconseil ezaka nzambe moto atindi opembeni na ngai parceke nasepeli na yo ntango azwaki nga na age ya 4 dibta boko nakomi oyo nazali ata mwasi na nga azuki oyo otangisama te azalaki vraiment lokola mama bana nga ndenge nga nayebaki te aza mama moni vi oyo tozosala eza vi na ngai eza vi oyo ngai nakanisaki teke ejour ngai nakosala mosala mais nasali yango sentiment mpona mpasi ntango tata mwasi na ngai azwi nga na age ya 4 ans papa na ngai kasi akenda nayebi te ye ndabokomi ntango na bandi okola naye po apprendre te mama na ngai akufa zango ekomi serie oyo ekomi serie edo ezali kaka nzambe moto atindi yo pembeni na ngai ekomi serie kolela te mama kombono nani kasi
kolela te komola chaleur. Chaleur. Mama chaleur kolela te kasi epesi nga na pasi omela nini mais eloko te esiko ntango papa tata oye koyebaki tata mwasi aza tata mwasi na yo après aza tata mwasi na nga propre aza tata mwasi na nga propre ye ndabokoli ngai après naye kokula naye koapprendre ke azalaki tata mwasi na ngai nazalaki mama poti ngai te mama na nga akufa ntango nabotamaki nazalaki bebe mama na nga okondima te na age oyo ya kibebebe nazalaki nango na kolia mama na ngai ntango nakoli babinga moto na boma mama na ngai na ndoki na age ya 4 na age ya 4 mpona kosi 12 ans tata mwasi na nga bengani nga ya ndoki abinga ndoki nga moyibi biloko nyonso to ebongaka na ndako nga moto nayibaka pambongo ebongaka na ndako nga moto nayibaka nga moto nabongisaki ya na ye na zamba ndenge amonana ata limwa nga moto nalimwisa ye na zamba nayebi te eza kwango wapi nakoyi mitelenga nakomotambo na balabala courage mama courage yango nayebisaki yo ngai makambo ya nzambe ezakomesana nzambe aza na bongo nzambe aza yo kasi nzambe ayebi pourquoi akutise oyo na ngai continue après na ba 12 ans ntango okimi osali okimi ndako ntango nakimi na ndako komola na bana bawenze ekomaki mesana oluki makambo ndako bobeta lisolo mama bawenze ekoma emesa na ngai naolala na bawenze bamatanga naolala na balabala naolia na fulu fana mama na ngai ebwaki ngai fana papa na ngai eboyi se matanga ekufi na quartier nde ezalaki ndenge na ngai naolala na bamatanga naye kokima l'église on akomi l'église akomola l'église afrère wana bamonaki nga mwasi baviole ngai abutu moko pole mama na ngai na bima na mibali witi my god mama Viviane Makele kozoka soi-disant baintercesseur ya église mama babimi na ngai natongolala motu nayebisi paster abengana aza na enfoncement ya koenfoute église na ye abengani nga bino aza ndoki akomotambola na balabala akobilalalala nakomaki boyi komema biloko na wenze po bapesanga mpona mwasi wenze wana ya masina ezalaki wenze nga ezalaki ona kingasani ezalaki wenze na ngai ya kolala nde mbetu na ngai kolia na ngai na masina kolala na kingasani ntongo naye kokuta na mobali moko adeai na age nini ona kosi 20 ans basali 3 ans ya balabala ona kosi 20 ans mobali moko ayekolinga asaki na mbungu ndamemi ngai nabala nde eza te parce que famille nanga bakoya abinanga so nakoki kolinga nakende kovana na mbouchement nde nazima koki ovana na mbouchement anga komi kuna asho na mwana na kishasa sene naza na kishasa komi na kishasa na mbouchement nazali na basi kama azalaki mokolo nazalaki na shwa te mama parce que pasi eleki nazomwa nini nazosala te oyo oza ekolomi continue okomi na mbugima ye apres mbugima ye okomi susu ndenge nini en tout cas nazo comprendre histoire na yo te nakuti na basi ya mikolo bamama mikolo na kishasa nakantisaki aza mobala koyebatela mai azalaki nayeja baji na
basi na ye 4 na mbujimala basi na mikolo mama pasi kobeta kofinga koloba nakomi lokola mwana mosala pana azalaki na mbongo ndako koza kofanda azalaki na wishon azalaki na 2 chambre na ye apekisaki ngai na kolo na butu moko alobi na ngai okota na chambre wana toki osala baserelo nde butu wana nakimaki mama nakimi place nakimaki nayebi nzela kokuta na bamama mama nazalaki soda nzela masuwa te na nzela ya asalinga faveur mama na kati ya avion wana mobali ni azokangama nanga kaka linganga excusez-nga na oseka parce que donc mawa tolobaya nzambe azali na soki na bibi na ye ta obwakanga na avion na kufa mama nazalaki na shwa te faleka na bima na ye mpona koma kishasa mama wana na kati ya avion na kati ya avion na wese my god nakomi na kishasa kishasa kobanisa bongo fond de commerce ozwi yango ozwaki yango komi kosenga bambongo na nzela kosenga bambongo mais oza quand même na place oyo olalaka na butu ekomi boye ndenge otekiteki bapoto olali na yo bongo soki tata mwasi yango ya bino ti aza na bomo avanda na komini oyo na lingwala ozala na banouvelle na ye okutanaka na banzela malala ntango mobati azalaka malala tenaka na ye na magasin ya ntango ya monenga te ndenge bongo sikoyo na bafilme ndenge otamboli otikaki kobota te na mobali na moluba mpe lisusu koboti te toboti te na nyonso tolobi na nga conseil na opesa yo etaki sere na yo koboya kosalela parce que ebandeli ya masolo nde nayoki outaki epai ya tata mwasi abengani yo okimi na église peut-être yo okanisaki ke place okimi kuna nde solution mais place nyonso oyo eza oyo omoniki eza église eza teke bato basambelaka ya solo tu vois eza teke bato basambelaka ya solo parce que soki paster wana asambelaka ya solo akokaki kotika yo obima libanda te epuis bafrère wana bakokaki koviole yo te donc eza nango kaka bakupe ya mokili kolemba te nzambe ye moko ayebi pourquoi alekisi yo na baetape wana nyonso yo wana obandaki koleka cet esprit etinzinga nabenga yo wana solola na yo oyo eza place nanga maison du judo donc naza na bamisala ebele naza na terrasse naza na boutique donc nga naboyaka nanga mokili isagi kaka ke toyokana so oza na moto maboko milai te oza na yo bien kosala na biso mosala donc kolemba kosambela te conseil nga na pesa oyo yamana parce que nzambe ayebi pourquoi alekisaki na baetape wana tia ya okutisanisa yo nionanga baplace okutia bamujima ye na banini bosana yango zongela bapriere sambela parce que nzambe atikaka mwana na ye tata na dernière minute akosaelo ya likapo est ce que yo oyebaki kokutana nanga lelo oyebaki te ke okutana nanga donc eza nango kaka babongisi ya nzambe ayebi ndenge nini ye moko aza kotambusa bomoi na yo donc ozala vraiment déçu te parce que nzambe ye moko moto ayebi
ayebaki ke journal lelo na date ya lelo na aire lelo ngai na yo tokomona navandaka na nga afa pourkoi namonaki oleki na biloko na yo nakipaki te me lelo esengi ke nasombela mwana na ngai biloko oyo nabengaki mbalala mpa nasombela ye donc eza kaka masa vraiment eza esengo mingi kokutana nanga parceke na kosunga yo bon ndenge kaka nalobi ngai naza wana mpona kopesa baconseil d'abord na se présente te kokola nga mama bijou d'or ndenganga na kombo ya bidor donc naza wana napesaka bato baconseil napesaka bafoye baconseil napesaka basi baconseil napesaka bana mibali eka nyonso to ngala bakutana nango na bapesa conseil nasi napesi yo conseil ke kolemba mabondeli te parce que nzambe nde motu ayebi vi na yo sikoyo na kopesa baconseil na bandeko na nga oyo babengami batata mwasi comme nga mope naza tata mwasi na bamama leki nga mpe naza mama leki na bamama kulutu na bato nyonso tu soki ozwi mwana ya motu mpona kobokola ye bokola ye malamu parce que on sait jamais avenir na ye oyebi te voi avenir na ye oyebi te mama na biso oyo alobi ke aleka na baetape ebele aleka na baviole na baeglise akimi libala na lubumbashi soki na mbujima yake amoni ya minene voire même na avion oyo azomata mpona aya nango kongo awa tata wana soki soda soki nani ke aviole na kati ya vie donc eza malamu te na batata mwasi na bandeko oyo bamaltritaka bana ya bandeko na bango vraiment na tanke sikoyo nazongi na ndenge ya tv na nga nakopesa bato nyonso kumbo te na ndenge kaka tosalaka comme d'habitude oyo ezalaki lisolo mo nakutai nango kaka awa nakutai nango kaka awa na terrasse yango natie yango na chaîne na nga mpona etike bato banyokolaka bana baninga epesa mpe bato makasi bato bamoni neti baza banéglige nzambe aza so na ka na bango te nzambe aza toujours parce que ndeko na biso ya mwasi nga na kosunga ye en tout cas chaîne na ngai eza bidor tv masolo ya sika moto aza na lisolo omanke te na kopesa nga na kobeta lisolo ka ndenge olingi soki olobi ke kende ti na ndako ya bato wana zwa image na kosala soki mpo olobi ke beta lisolo yo moko na kosala yango neti bahistoire vebo ya kokutana na nzela so na zwi na bando kotindela belo bomanke te mpenza na kosabone na chaîne na ngai donc nalingi bino mingi groupe na ngai ya bamama bolingo napesi bino nyonso tumbo te napesi bandeko na ngai tumbo te famille mosi napesi bino mbo te Cynthia Mujinga Cynthia Besa mwana ya Lingi Besa Daline Ogera nalingi bino mingi mama ozali wana okomi yanga omweke yo moko oboya soko kolinga kotravaye na nga je suis là ok ndenge eza bolelo na pesi mbongo osalisa suki napesa mbongo osalisa suki napesa oyo bilamba tosolola soko eza maison na nga maison d'habillement bijouteur otekaka bilamba otekaka basapatu eza na parfumerie naza na terrasse donc totekaka biloko ya kolia apule mayo ngulu batumbaka thomson biloko nyonso mpe esalamaka na nga parce que eza terrasse eza nango mosika te eza na arrêt horoscope en face ya esika bazobeta babrique na balari numéro 79 donc ndenge eza wana soko osepela mosala na yo awa problème eza na yo te okoya bapesi oteli pesi mokoza wana suki suki bandosala nango na terrasse po tozala nsima place nini banda kolala bon tv na biso yango oyo tv na biso ezali bijou d'or donc tokata yango bidor tv masolo ya sika donc tv na biso yango oyo Valérie Besale Bernadette Kiangata bosabone na chaîne na nga mama bijou bopartage bavideo na ngai donc boyemaka parce que eza tv na biso epesaka baconseil neti sikoyo oyo tozwi lelo oyo eza vraiment ezoteya bato oyo baza néglige bato bazomona ke baza utile susu te na société eza koteya batata mwasi banoko na bamama leki oyo baza konéglige bana epuis na bapaster oyo bazobenga na banzela en tout cas vraiment Valérie Besale bomanke te na kopartage bavideo oyo epuis kosabone na chaîne ya mama bijou bidor tv masolo ya sika Bernadette na lingi yo mingi kiangata babijou